Congolais, Hmm. peut-être Congolais, fiston Saï que je salue, que je respecte beaucoup. Naza moko ba fanatique né. Mhm. Na oui, na tala Jésus de Mbandaka. Na bi ngol ba bongote. Mhm. Na tala pe Jésus de Mbandaka. Hmm. Et puis na s'inspire na mon pays. On Et s'inspire ça en fait dans rien. idéologie non et Utawana. Ouais, et Utawana, idéologie n'a vraiment Utawana. Hmm. Vous êtes satisfait? T'es nada satisfait tes amis ou ben information ils ont fait ça parce que bah tout Non, le non, monde non, non, non. j'ignore. La musique, je dirais que Nazara mélomane. Hmm. Et puis la musique, nakokia ko foncer te parce que ezalaki vraiment eloko na nga te Hmm. dans le sens que nde na otala okozala ovandi otali Ibrator nde azoyemba otali nde Ombako azoyemba wana ntango ponga ngonga wana mpenza nazala nano na Fuji nakobetela ma jeunesse ya makambo nyonso ya bamisi ya matete na baoyo babima na baoyo babima te oyo baprochaki Fuji nga azala esiko wana namoni bango nyonso nde baye namoni bango tout donc et puis namonaki nga na bango bango ezali couple nango me nga ezali couple na nga te je suis scotché à vie par Michel Pandi tendresse séduit l'amour son laxi perruque et puis il s'est présenté que net à Charles de Gaulle tant on a eu batuninga passeport na zena ou même pas est-ce que mais tu es venu faire quoi comment tu es arrivé ici je leur ai dit tout simplement je suis Mobik ici les fils de son père les petits frères de son grand frère c'est qui Mobik ici je leur ai dit encore au commencement non c'est lui qui était à la droite c'est lui mon grand frère aîné et c'est lui qui était à la gauche. On ne vous a jamais parlé de lui, oui. Tout le monde va au baby selo soirée. Et pour un artiste, on a aye kopé ça yo. Moi, j'estime le quoi artiste azalaki na ngonga oyo. Azwa ki tona ye yoromeka ko dessiner maman. C'est un travail. Il a pris son temps. Azwa tona ye. Vous comprenez? Mais soit a bandi carrière nesika soit bandi carrière nesika maman Mbia avec beaucoup d'expérience sur Azanango a soumis été à forger parce que même maman Mbia pour comment icône légende ou même non tu peux expliquer elle a un début mon beau ce qui va ce qui est chanté na bateau yakutaki peut-être alinga comme légende et ce qui a le bien atala pe bien ba période bandi mamba musique tam sous bateau ba collègue nem sous bandana et tam sous ba katana. Vous cherchez un médecin en RDC? Maintenant c'est simple. Prenez un rendez-vous en 3 clics avec Docteur Facile. Simple, rapide, efficace. Docteur Facile est présent pour vous faciliter la vie. Vous avez également la possibilité de prendre un rendez-vous pour vos proches, ainsi que des rendez-vous d'urgence. Disponible sur Google Play et Apple Store. Avec Docteur Facile, la vie est facile. FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideaux LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100. La meilleure partie de ta vie se compose de tes amitiés. Messieurs, mesdames, bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission Chambre Noire qui est présentée par votre humble journaliste Kevin Bomena, 3 fois ABC, comme on dit, journaliste intello, sans parti pris. Journaliste ou à même la rabino, information à la source. Messieurs, mesdames, aujourd'hui, je reçois dans mon plateau à la personne des Mobikis.
de Mobikisi, donc pas tout au boyebi Mobikisi, le la mbeli binoé na plateau. Sans plus tarder, bonsoir Mobikisi. Do pacem nomnine iniebus nostri dona la pace Signore, la pace Signore nei nostri giorni, la pace Signore. Mbote na yo, tikatata pambola yo, na bilamba na yo ya mwindu. Bonsoir Mobikisi, boni non santé nanu. Lobaka mbote, koyokela kamono kono sonite. Boni santé nanu, boni santé. Santé ezali malamu. Na yo? Lelo na yambo na casquette ni, na yambo na casquette ya junior, to ya Mobikisi. Mobikisi. Deja tango na lati boye, naza mwana tata leki ya yaya. Otuninga santé, ezali malamu. Bongo ya yo moko. Te ngapi ça va. Bongo ya tata na yo. Te tata. Ya mama na yo. Bango nyonso. Ya bandeko na yo. Bandeko no basi babali to baboti kaka. Moko ga mutabota. Ba onyoso batikali babota te. Bazali babor na ngai. Ngande na kobala bango. Bota bango na butu to ndeni po bango to babota te na moyo. Kaka boye. Kaka boye butu te moite kaka boye. Voilà, j'ai dédié mon émission à Maître Iga Eka Pouloussi, la bossine pété pour de Kakalunga, le bâton de Moïse. Et là, je vois Jimmy Chuma à porte de la chapelle où on a posé un passeport une semaine à Pamba au récupérant la bossine pété, lunch bar qui de l'eau beaucoup à Pongo à organiser. Soirée, na espace Noisy-les-Secs, les demain, na les 3. After concert à Fali Poupa, Bawario, Nyon surtout, Banatou, Obolinga à Fali Poupa. Vous se retrouver chez les amis de Fali Poupa, na Noisy-les-Secs, na espace où on donc ambiance qui tourne aux ala. Voilà, tout ça na Mobikisi. Mobikisi. Na mono na bilamba na on a plateau na ngayebisanga. Oye uti Kinshasa to ba mama Château Rouge bat ba pesio. Na plante oye. Et uti pa ya tata. Ah, tika osala bat ba tala biso na émission. Oh memi comédie tina émission to za sérieuté papa. Tokota na casquette ya Mobikisi biso nyonso tondeni. Soki okoti, ozali bienvenue. Tika tata pambola yo. Na chambre noire na yo. Kasinga na kola kisa o chambre blanche. Oyebi chambre blanche? Mais chambre ni. Esika banyata kabilengengeli lokola bakayasa. Ah, c'est go chambre noire. Et englobé tous les chambres. Natuni. Doha to Washington. Na Washington. Ah. On comprend, hein? Ouais. Wano landi mukili ya mupasula. Oh. Na kopesa yo numéro, yo poko pesa nga numéro. Échange. Ok. Ndenge kaka na Fushan na Chine basalaka babundaka te ezalaka échange ya kung fu. Na bi mesho nini plante o chena mutu na yo oyo. Eza plante oyo osala na ngo Kinshasa po ona mona ngo différent donc vie privée na ngate. Vie privée na nga na boyi. Na lobaka vie privée na ngate. Nga na betili solo matama na ote. Soki eza ya semoule to ya fufu ya Kinshasa. Oh. Na lobino na licence. Ekobanda kozalelo pe kaka na licence. Oyebinga? En tout cas, plante on a ilambo là, en tout cas, ça va. Il m'a tagué avion, je suis très sûr qu'il m'a tagué avion. Et yaki na bateau. Bateau oyo wana. Ne Diego Kao a découvert la rango la bouche du feu. Bateau oyo ba iranien bazali ko bombarder ya ba américain, hein. Yango nde bikaki kaka, ezalaki na bateau ba américain. Ok. Oyebi lisolo ya ozoleka na Moyen-Orient. Aux informés. Nas informés. To landa ngo biso nyonso. Yango mutekangi mokili na minute. Mais to bossa na PT RDC to za na guerre na Est. Te ezosi la kutu. Ya RDC ezosi la nango. Et comme na suka. Bino ba pasteur buka. Ngai pasteur. Natanga ki théologie yango wapi. Ozana ni mais noko na mutabatiza kingai. Bato baotala biso Mobikisi. Ti obibenga mwana tata. Mwana tata. Bato lobi nde bana misala ya tata na ngai. Denis Lesi, mwana musala ya tata. Nani Susuka Kenza. Mwana musala ya tata. Moïse Mbie. Mwana musala ya tata. Mike Kalambai. Yekutu mwana bitinda ya tata na ngai. Oh. Papa bina tinda. Basale la tata na ngai pourtant ngana na salela ba tata na bango te.
Voilà, on est avec Mobik ici. Expliquez bien cela parce que Batoupe Barana Posa Baïba. Idéologie a tenu Oyo. Ozo Ngopanani. Uta Bandeli ya Mokili. Ah, Mobik ici. Mais mi comédie, une émission. Batoupe Talabiso Baba responsable de fan no balinga. Tikangana Sekayo. Tikangana Sekayo. Pena Koseka Kayo Kaka. Zoa Loboko no. Kotisa na monokolanga bimisa mongongo mosusu. Bandi mayo. Nabimisa mongongo nani? Yo oyambi Mobikisi. Okanisi oyambi nani? Oyambi Mobikisi. Soki oza na posa junior. Obengi pe junior. Junior pa koloba Mexico nanu Mobikisi. Junior. Kota la Mobikisi. Nana posa na yo. Pardon. Pema. Junior aye, toi aye te. Junior aye. Aye, hein? Ana kelio mawa. Junior aye bon. Tozo on a mis na Mobikisi mais. Ouais. Tozo anon mke na Junior. Vraiment, ça est bien. Na bengi nga moko te. Pour la Monique eto, tozo ben na ba midi 14 na Luka Junior na. Ah tata. Babenga ni Mobikisi. Batiki Junior. Te Junior pardon. Na ozo na tena Mobikisi. Junior nan Mobikisi si. Mobikisi. Aza insupportable. Vulgaire et je ne sais pas comment te dire. Bon, Junior, yebisa biso nanu. Pourquoi Mobikisi nani apesa ki ogu ya kolata bilamba o parce que en ce que je sache na yebi ke mutabandaki abanda masolo ya kolata bilamba na théâtre congolaise na biso eza sai fiston sai. Inspiration na panel. Na théâtre congolais. Le théâtre congolais, Fiston Saïsaï, que je salue, que je respecte beaucoup. Naza moko ba fanatique ne. Oui, Natala Jésus de Mbandaka. Na ebinu ngolo ba bongote. Natala pe Jésus de Mbandaka. Et puis na s'inspire na mopé. Et ça fait rien. Idéologie no e utawana. Ouais, et utawana. Idéologie na nga fame utawana. Vous êtes satisfait? Que nada satisfait tes amambo. Oh ben formation zo pesa. Parce que ba non. Pourquoi Mobikisi? Naza na junior. Na zongi na Mobikisi. Pour Mobikisi na. Non, kasi yon na lobi. Junior atala Jésus de Mbandaka. Oui, natala et naza moko ya ba fanatique ya président Fiston Saïsaï et je l'aime beaucoup. Ah ouais. Voilà. Bon, Junior. Mon guitare eza pembeni wana ti. Eseni. Na ebité est-ce que ba bisinga c'est là ba information na zui ozana talent pe ya yemba, talent pe ya beta guitare. Ah bon? Est-ce que ko pesa mo ba to la biso mo plaisir te ba découvrir. Na ebité déjà ba découvrir parce que na informer bon pour informer bango elongo na yo mais na pesa mo pesa bango plaisir après na informer bango bonne nouvelle on a. Ah bon? Guitare eza na pembe. Siko guitare na sande. Toza junior a beta guitare bien. Et bien té. Assez débrouillard. Celui la beta amateur. Na bien, oui celui na beta bien oko comprendre tem comme susu. Oli aka na porte de la chapelle okutani na Olivier Chimango pese mbota bozongi c'est. Pourquoi ben la beta Chimango? Ngano na beti sur là Olivier Chimango. Tu les connais ou pas? Non, naïbi. Devi naïbi mais naïbi. Ouais, Olivier Chimanga, c'est un grand guitariste. Yambo Kanabiso, basé belé pas tout solo. Personne vient en pati molé japonais donc déjà yo ko batte kenga bi beta guitare na mboka ba loko kanza. Na mboka ba Jean Goubal, na mboka ba Fali Poupa. Wana ba kataka. Ya ba Kofi Olomide. Oui, Kofi Pabetara, il y a banane misusu. Basé belé, donc basé belé. Mais il y a banono Fuji, donc voilà. Na beta kate. Mekaka. Na mekaka. Mekaka la biso. Pour yobika. Parce que ça nouvelle na zone kana no c'est bon. Rocha peut voir. Ah bon? Solingi atanze mamokili bima na esprit nanga monganga moniokoli oyo nazui na bo lingo na yo ata prisonnier de guerre akondima te omie bima na esprit
nanga monganga moniokoli oyo nazwi nambo lingo na yo ata prisonnier de guerre akondima te vomie aye Nzembo expliquez cela. Nzembo musicien nyonso ya matete. Je dis bien musicien nyonso ya matete. Déjà nabi ke Ibrator, Thierry Migler. Ibrator au piano. Fabregas, Nono Fuji. Ba Tony Mokonjo, ba Zebele, ba Joël. Donc so ndeka ba yoki kana Betty Boy. Ba yembi on a bandap. Pour ma tété c'est Lina. Ma tété c'est Lina donc. Ah ma tété. Une commune culturelle. Il y a art de Jésus Monana. Vous êtes déjà artiste et comédien, mais art oyo la kisabiso art. Ils appellent art moko pire. Pourquoi au persista qui na musique te ou pour na qui ka na théâtre? Bon, la musique, je dirais que Nazara mélomane. Et puis, la musique, na ko foncé parce que ezalaki vraiment elogo nangate. Dans le sens que ndi no tala okozalofandi otali Ibrator ndazoyemba, otali nde Ombako lazoyemba. On attend ponga ngonga na penza nazalana Nono Fuji na kobetelo ma jeunesse ya mambu nyonso ya ba musicien matete na ba oba bima na ba oba bimate oba procha ki Fuji nga Celesco wana na moni bango nyonso nde baye na moni bango tout donc et puis na monaki nga na bango bango ezale cop na bon menga ezale cop na ngate. Pourquoi? Parce que nga n'a jamais vous la musicien que oui na ba master oui to créer moi bord na biso mo boye za to zanti motano ina ça ils ont dit zongae yakae zongae yakae bidingie et pourtant atana molili yalife loloboko ebunga jamais monoko nana. Pourquoi au combien bouleversé numéro ya mwana moto ole opesa 0 yo pesi no 1 et ce n'est pas moto mosusu mashwalange komi kizengi yeah mashwalange komi kizengi mazola kisango sanze teli mosapi na bidinge. Pourquoi au combien bouleversé repa ya mwana moto ole opesa soya yo pesi mokuwa soso et pas ya bébé. Voilà. Bon, non mais franchement, non ça va. On révélait l'homme ouais. Bravo. Guitare ça va papa. Et bela artiste ba ko beta metio. Mais ngape na obeta te. Comme mécano déjà ça va. Ngakutu na obeta te. Ça veut dire que voix déjà. Ça veut beau kanisi ba guitariste belé tout le monde a ba beta ga ndenge zo beta. Enfin basket oui boza mystique image prod. Babi que donc puiser vraiment en fond. Ah esa chambre noire. Et na félicité. Ouais. Ba raisonner belé en fait. Ah ouais. Ils ont raisonné pas souvenir. A raisonner belé. Te ça va. Mais ko kanga mana guitare te tozana biso kana junior mais kokana guitare te. J'aime bien la guitare. J'aime bien la guitare. Alors que ça ta test bange bazwa yo ba orchestre les belé papa. Talamboy. Nasinawa
lisekwi na ngai na maboko mayo lomba liloba moko ebikisa ngai. Non. Est-ce que vous pouvez taper Nzembo Affaire? Nzembo Affaire. Yo moko ozalaki mosungi na ngai makolo munu nganako vitandi kando ba émotion na ngai ezali teke je suis scotché à vie et pas Michel Pandu. Tendresse et amour. Yo fungo la prison yo kotisa ma vie. Donc, voilà, merci beaucoup. Insecticide, oui, bien. Bon, incertitude, bien sûr. On va vous annoncer nouvel album Baba Send Me. Baba Send Me. Nouvel album Baba Send Me. On va parler de ça parce qu'étant aussi une guitare boyée, c'est-à-dire que les albums, Togoyo Kanini. Bon, on est vraiment album, il y a Apôtre et Mani Zola. Il y a je m'excuse, à Rana Suisse, à Genève. Avant qu'on m'a Apôtre, au Azalelo, au Camp Église, il fut mon encadreur au sein du groupe K. Le groupe, il y a catholique. Ah ouais, Kizito Anuarité. Babiloko la mona besoin pas basango. Baza, ouais, je suis. Baza parmi tu vas inspirer yo na. Et là ça a été. Plantinde kuba chanta mususu papa. Moi ce que ça va bon. Ça va bon Robin à mon bic ici. Donc sortie officielle, il y a Nzembone Baba Send Me et ça le 14 août. Donc déjà l'obino zoa TGV nanga pour na kinde Genève et ça vraiment iloko na yela ki awa. Apôtre ayaki na Kinshasa tout seleni clip na participer na figurer na clip na et puis senga au marquing bon aibi oya lobaki pourquoi le bec na marquaki a bosane kake eza babolamu balona kati na biso yango to meka ko zongisela bango nde avanda kepsing mais visa no pesana no aujourd'hui visa combien il y a 5 ans 2 ans il y a 5 jours 5 jours mais ce que le quoi 5 ans tenga 5 jours OK ce que le quoi mon tatanga na ba immigration na le kananga sans problème il suffit qu'on a l'accès périque son l'accès périque et puis il s'est présenté que net à Charles de Gaulle tant on a eu tuninga passeport na zena ou même pas est-ce que mais tu es venu faire quoi comment tu es arrivé ici je leur ai dit tout simplement je suis Mobik ici les fils de son père les petits frères de son grand frère c'est qui Mobik ici je leur ai dit encore au commencement était la parole. Non, c'est lui qui était à la droite. C'est lui, mon grand frère aîné. Okay. Et c'est lui qui était à la gauche. On ne vous a jamais parlé de lui, wesh. C'était toi. Donc c'était moi. On m'a étouffé mon histoire. Ouais, parce que... Tu fais partie de l'histoire du commencement. Oui, parce que moi, je fus un enfant turbulent. Si je te dis que c'est moi qui avais organisé la rencontre des Vélis et du Vieux-Sat au Grand Jardin, tu ne vas pas me croire. Or, c'est la vérité. Ah ouais, c'est vrai ça. Ouais. Mais apparemment, on dirait que cette histoire, elle est fabriquée par les historiens, surtout par les écrivains grecs. Non, c'est une histoire vraie. Et romains. Non, moi, je te parle de mon histoire et c'est une histoire vraie. Donc, tu as collaboré avec tous ces gens-là pour qu'ils ils écrivent cette histoire-là. Même pas. Je n'ai pas eu les temps. Je n'ai pas eu la chance là qu'on parle de moi comme mon grand frère. Parce que moi, je t'ai dit tantôt, je fus un enfant turbulent. Ok. Ouais. Donc voilà, tu n'étais pas là les jours où on a nocé. Non, on n'a pas voulu parler de moi parce que ça pourrait apparaître comme si promouvoir l'impolitesse, la têtutesse. Tu comprends, moi? Ouais, donc voilà. Mais après, si tu vas vraiment dans les fonds,
tu verras que je On va existais. comprendre que tu étais là. À la gauche de mon père. Ok. À la gauche du père. À la gauche du père. Yeah. Voilà. Tout un album Baba. Il est sorti officiellement les 14. Donc, à 17h. À 17h. À Genève. Ok. Donc, tout ça, il y a à Genève, surtout. Base à la connecter. Bas à tout le monde, surtout. Parce qu'il y a l'album Tamu et Bima. Ils en ont YouTube directement. En tout cas, il y a na YouTube. Il y a na chaîne, il y a Nani. Il y a Portre Emani, il y a Portre Emani Zola. Où il y a vraiment apôtre, en même temps chante. Parce que il chante. Il y a vraiment muto Tata Papambola qui n'a pas yemba. Voilà, Mobikisi. Parlons un peu de toi. Dis-nous un peu, c'est quoi ton beat d'être ici en France avec nous? Ton beat. Les beats de ton voyage. Mais on veut savoir, tu es un artiste. Mais tu viens de parler tantôt de la sortie officielle de l'album. Ouais. Ah mais non, on a déjà parlé, les gens. Mais tu m'as demandé pourquoi je suis ici en France. Les beats d'abord. Mais c'est pour la sortie officielle. C'est pas pour genre prendre une salle ou soit faire un spectacle. Non. C'est pas pour ça. C'est pas pour ça. Pourquoi pas surtout? Parce que ce n'est pas ça. C'est pas les moments. Je peux pas raconter des choses qui n'existent pas. Ah ouais. Je suis pas mytho, moi. Ouais. C'est bien. Mais sinon, on te souhaite la bienvenue malgré que tu fais... profité de ma vacances, hein? Ouais. Tu fais plaisir aller-retour. On dirait que tu as du pognon maintenant. Hein. Ça va, tu as du pognon. C'est la grâce des dieux. Hein. Ça fait déjà combien de tours depuis que tu as les visas que tu es venu ici en France? C'est mon 9e tour. Hein. 9e? Ouais. C'est beaucoup. C'est mes 9e tours, ouais. Ok. Voilà. Mobiki Simon la tata tozana au Batmalanda Bisoming la communauté congolaise. Donc on sera un peu bilingue dans cette émission. Donc pas de soucis. Ngana kende kande yo même. Te abatbot la biso bala concentré. Vous aka concentré bon. Purée de pommes. Purée des pommes. Purée des pommes. Ouais. C'est-à-dire toi tu vis ici. Je sais qui t'a capté, wesh. Contexte non, mais c'est une façon, il y a aucun moyen purée. Yo baxina pomme. Purée des pommes. Purée des carottes. Voilà. Tout ça, la mobile, tu dois comprendre. Des son of father, des sublime of my big brother. I am Mobik ici. Et, you know. Voilà. Tout lié sur la chambre noire. Mobik ici. Dans notre émission, on doit quand même parler des actualités parce que vous avez invité l'émission Nabiso, au Talara TV, aux éducateurs des masses. Donc, si quelque chose est l'équipe à TV comme déjà public, tout dans l'endroit, il y a au moment où on a mis ça, Nabiso, et puis qu'on voit la vie, il y a tout selon, n'est pas réfléchir. Exactement. Mobik ici. Tout le monde est sorti, médiatique, coututé, mais concert, il y a Maman Nabiso, Maman Biliabel. Aux artistes, donc quand je parle d'un autre artiste, donc ils appellent bien, ils ont le mot, tu tombes sur le bas, on le bas, bozo ko tarba vie. On nous a dit que le bas n'a Biki si ton un junior. C'est junior, on le bas junior. Il y a ça sonan. Ouais. Maman Biliabel bah il est portrait. Boy portrait on a mis sur bas tous les économiques ko le bas na réseaux sociaux. Mais habité mon Biki étant artiste étant au moment qui on a aux soins qui ont des. Moi j'aime beaucoup Maman Biliabel, je l'aime beaucoup alors beaucoup. Je ne dirais pas que Naza artiste à époque nanga, mais en grandissant, nandomona ba maman, na ba yaya ndi banda obina et puis lelo aza souvenir pour nanga. Nen ba anglais ba remember. Donc Maman Biliabel, c'est une légende de la musique congolaise. Nana beaucoup de respect pour Naye. J'aime bien ce qu'elle fait. Et Azana vraiment na ba obalobara ba musique ba Azana répertoire. Ayembi banzembo belé, a consoler mitema, a bongisi mabala, voilà. Mais à ma grande surprise, namonaki concernant moi Kolezi batindelenga vite fait.
réaction nae bon je sais pas elle est orgueilleuse. Bon, elle ne pouvait pas manifester ça parce que c'est une bon star. moi vraiment je reçois d'abord les cadeaux. Après si tu pourras mais ça je comprends ce que batu bazoloba mais so naza civil non linga so nazala ki civil na ngena loba lokwa ba civil fort malheureusement na civil te ena blum susu aucun na koloba en gros quand on est homme public faut que bako surmonter yango nga parfois na lobaka faut que lata casque na nina loba bois parfois na lobaka batu musu ba comprendre na pété na loba bois mutu aza mutu batu nyonso batalaka un moment eza important azala hypocrite un moment parce que tokutana na ba comportement mususu to na ba blom mususu so za hypocrite te ba ko indexer au kaka surtout la communauté na biso comme omoni je dirais maman Bilia il fallait azalanika asalelaka mo hypocrisie mo boy osepeli nango te po yo muto moni muto recevoir yango osepeli nango te olingi yango te mais ezaki important te vraiment bato yo betela bango da musique ya kitoko ba comprendre que mutu mo ba yo bebiselo soirée et pour un artiste wana aye ko pesa yo moi j'estime le quoi artiste azalaki na ngonga oyo azwaki temps na ye ya komeka koluka kodessine maman c'est un travail il a pris son temps azwaki temps na ye on comprend mais n'habite soit ezaki abandi carrière nesika soit bandi carrière nesika maman Bilia avec beaucoup d'expérience sur azanango asungi était à forger parce que même maman Bilia pour comme icône légende ou même là tu peux expliquer elle a un début début mon boy ce qui va passer qui est chanté na bateau yakutaki peut-être alinga comme légende et ce qui a le bien atala pe bien ba période abandi mamba musique tant sous ba tout ba collègue nem sous bandana et tant sous ba katana mais yenza masali grâce à conquérir donc à convaincre Mokili à sali makambo minene et puis il fallait qu'après ça le gars chance ata c'est pas ngatika ne portrait je sais pas na sa podium toi puis c'est vraiment important à la qui sa opinion que ba salinga cadeau empoisonné moni netinga linga maman Bilia belle so nazale wana linga na boma artiste wana parce que na moni que star nanga za choqué eza parmi biloko nga na tika surtout mamboku misa babala Kinshasa en tant équipe te mais eza na président moko équipe mobi nga na comment ko soutenir accusaki directement un joueur na miso batuke bando soutenir Renaissance yo ça le donc voilà okati nomba mon po batu ba comprendre lo la Renaissance yo mtolobi hypocrisie yango yo mo banjango omoni siko pona choquete eza important parfois aux la hypocrite mone na contexte aboy faut za hypocrite au pousser ngate na loba imana Renaissance vite atoni non parce que na boyi na choqué bateau bota la biso voilà Renaissance PD kabona na isa na ngolo te bino batu boza parmi batu panze équipe wana oh là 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 panza Renaissance ngape na mando supporter Renaissance Renaissance ouais ton na yo ya poto na yo ka ke panzana voilà c'est pas grave en tout cas tous on ambition na imana tous on ambition ba le motema fa malheureusement nga kumisara léopard nga léopard sonia ya panzana Renaissance te ya panzana lo te na tikala na nga Renaissance même babali ya Barcelone Real de Madrid bat babinga na zala vraiment grand fan à Barça mais na Renaissance na Barcelone voilà Mobixi on va parler
ton milieu, votre milieu théâtral, milieu na yo, il y a tous les jours, donc milieu na yo, où il salue, où même à poto, on a posé tout un éclaircissement par rapport à ce qui s'est dit. Malheureusement, même si on n'a pas d'infos, mais on va l'étaler ici parce que notre émission, ils a rappelé une analyse, donc chambre noire, donc niveau souka, batouba kokangote, bazo bundi sakaka, mais beaucoup kate parce que dans le pouvoir, Kevin Boumen a 3 fois baissé, journaliste confirmé, délifastique, diplôme et zaba tout bas. Ah ouais, félicitations en tout cas. Voilà, image pro number 1, Tony Atabaronde Tibakayas. Mobiki ici, Milé Nabino, Nenge, ba Makambo et Bimara Milé Nabino, et comme la Rabiso. On dirait que la vice versa. Na habité ce qui yopé au VK Lingala, au Vivrango. Pardon, j'ai pas compris. Mais la bino théâtral. Les lots au mona. Bande qu'on a théâtre. Bah, nous autres, on a bango, nous allons exposer très facilement dans les réseaux sociaux. Qu'est-ce qui se passe? Dernièrement, tout le monde a dit, Michou, nous autres, on a exposé. Génération moko, mais je suis très sûr et certain Bolanda Nikaka, donc Boza génération moko. Qu'est-ce qui se passe au juste? Pourquoi na niveau ana? Déjà, les contextes ne permettent pas y a quoi aborder sujet toi na moi de la femme. Toi tu as parlé de Michou, moi je vais parler de la femme. Donc j'ai commencé par Michou, après longtemps à Michou super oui Bima pour ne pas choquer les autres, mais tu m'as posé la question et laisse-moi le temps de répondre. Vas-y. Je te dis bien, les contextes ne me permettent pas de parler de ces sujets avec beaucoup de respect à moi aussi. Au Nazanango, parce que ngana outi na moi si nabi ki yo outi na moi cité par rapport à évolution en France. Moi si nandeni. Expliquez-moi. Oyo lingo côté la vie privée journaliste. Ah! Pardon Soukawana. Continue makambozolo. OK. Non ndeko na nga efasik ya utane na moi cité. Ngana utana na moi si ngana bimela vraiment na moi si. Pour te dire que maman na nga za moi na moi si paix à son âme. Et j'aime pas parler de la femme na ba sujet mon beau où est un peu choquant. Vous comprenez? Ils avaient bleu mon beau nga vraiment na rage même na ligno le bela bleu ko ana te. Et puis au nom ya solidarité puis ya corporation na biso na linga kutute na zala na avis ya ko émettre na question na yo par rapport ya ndeko ya collègue na ngandolobi. Yo posaka na ba parti pris na ndenge théâtre comme lelo bata Bella famille Bota na Babakouk ozaka Abakouk to Bella ngana za mobikisi oza Bella naza mobikisi famille Bota naza ni famille Bota ni Abakouk ni soki nani ni nani naza mobikisi artiste pour la République démocratique du Congo. Donc point barre. Oko changate ke na nzungu ya oyo to ya o non na respect no yanga ndeke te naza artiste ya République démocratique du Congo naza pour la République démocratique du Congo même pas ndeke na lingi kutongo te naza artiste ya République démocratique du Congo. Oui mais plusieurs fois na tourné na Bellevue si la personne na tourné na Sila et donc omoni pardon sans polémique. Oui omoni so olinga ezala vraiment sans polémique olinga tu na nonga ngote te na tout ni poser question non côté mais yo za besoin polémique na planqué nango yo za besoin polémique et ça le bien polémique ezala polémique titre bocha ezaka po bokluenga ah ouais mobiki sa fingi Bellevue mobiki sa si afingi Sila bolo babongo bon on a titre mususu na bien internet les propos tenus n'engagent que son ba propos oyo le je sais comment fonctionne l'internet les lois d'internet c'est fonctionner parce que ngana la génération net ngama na bimi n'époque il y a internet bien qu'il n'existe qui na CD mais na incognito na ebana kité mais na kuyeba ngando po benga ngaboye eza na pour internet. Alors
bandeko na nga olobi wana Bellevue ici là bazana ba communauté na bango basala comme ça na bango très bien. Non mon te place ni funa tirer drapeau na moko to na lobake moko ma azama be moko za kitoko et na ebi que artistiquement parlant bazana ba différence oye keseni sa bango polikabo ekokana te wakuza makasi na boye wakuza makasi na boye. On comprend. Mais non, c'est pas ya ngande fona lukana ya na lobake. Naze pa ya nani. Pona finga o wana tono ba o wana kuna. Tout le monde pas bande ko na bino belé ba comédie. Bon wana ils ont engagé bango. C'est moi nga loba ils a beaucoup plus ba primitif. Ndi ba se comporter na manière wana. Ko luka ko flatter, ko luka ko sa soginde nini. Par contre moi je suis pas primitif. Naza artiste, comédien de la République démocratique du Congo. Ni pour ni contre Kamoro. Nazaka ni contre M23, na AFC, na Rwanda, au Bouma ba Congolais. Ok. Voilà, Mobik ici. Oui, que n'engé ba fali appeler Sabino fali te m'appeler Sabino visa mais non, c'est là pardon. Ça calme. Posez question ou bien. Vas-y. Na tenu boy. Aux assure, c'est bon? Non, ça va. Ah, vas-y. Ok. Tokende. Mobik ici. Fali n'enga pesa bino visa. Oh, changer l'histoire. Est-ce que na kependa bongo. Est-ce que El Marabiocho. Est-ce que bozaka na moi donc c'est-à-dire na rolo banini bozalaka les mots m'échappent. Tu affirmes? Non. Tu affirmes? J'affirme ce que je sais. Tu affirmes qu'il fallait appeler ça un visa? Quand Fergani te donne, c'est qui? C'est Fali Poupa? Non. Quand Fergani me donne, c'est Fergani qui me donne. Non, mais c'est... Parce que Fali et Fergani sont des collaborateurs, mais ce sont deux personnes différentes. Quand Soulé Kaouka me donne à Sali Kenazo visa, c'est Soulé Kaouka. C'est pas Fali Poupa. C'est pas Fali Poupa. Pourquoi tu veux mêler Fali Namakambo et Zalongo Falite? Non, je vais pas mêler Fali. Non, parce que après tout, c'est pour cela que je t'ai demandé. C'est pour cela que je t'ai demandé par rapport à ta question. Est-ce que tu affirmes ou ozo lingolo bandenge il paraît que Fali a Nako comprendre. Il paraît n'affirmer parce que qu'on va faire gagner, on va Fali. Alors si tu affirmes, si tu affirmes, on compte ça faire gagner, mais on est raison à pas. Il y a un habit. Si tu affirmes, moi je suis désolé. Donc c'est qui? Tu veux nous apprendre? C'est pas Fali. Non, c'est pas Fali. C'est pas Fali. C'est pas Fali. Donc c'est faire gagner Moko. C'est même pas faire gagner. Je te parlais de Soulé Kaouka, mais au saisir on a bien été. Soulé Kaouka. Ouais, Toyaki Awa, pour l'anniversaire, il y a Soulé Kaouka, il y a entreprise Majem Congo, Fondation Fleuve Congo, Zouaki Initiative, même à comédien, à la spectacle, à Sepeli Sabana Poto, à Salaki à Zapé na Makanisi, il y a au Fongo Labanine, na niveau il y a Schengen, et puis à Zola Ibiso Visa. Soulé Kaouka, Azamut Oyo Azalaka, n'a Fali Ipupa. Proche, ami intime, il a Fali. Je sais pas si je peux dire intime ou pas. Donc, Ngana s'est limité au Ibisoka parce qu'il y a un banana intime. Est-ce que quand tu dis intime, non, mais est-ce que tu Fali na bateau, sous la zapembeni, c'est ça. Il y a un lobby, il y a un oui, bah, cause à la intimité, mais la ligne t'engande na affirmer. Ok, voilà. La ligne yonde wa affirmer. Problème t'engande affirmer. Et ça charge. Et ça responsabilité. Koneni bo trouva katangu batu balobana bino, les mots bon, na lobo na lingala, ntangu batu balobana bino ke taba comédien wana ya Fali Poupa. Baloba bongo. Et comme là on onte. Et mukolo na yo kango na sur jour no zo idée ali kambolo bayango. Ngala tunyo siko. Basko na lo belo siko. Zalale. Ngala zo lo belo siko. Tango ba comédien wana ya Fali Poupa. Ba divisa rabino comme susu bwana ba fan susu baza. Assumer na ligno assumer que ngana lobi yo za comédien Fali Poupa. Soit affirmer des non. On est content aussi na casquette ça mon big ici. Pour battre vraiment la le quoi comédie. Non mais non comédie. On est en train de parler yo oza quoi affirmer. La ligne ou assumer que
yo olobi ke ngai to biso bato toyaki na Soulé Kaouka po tosala Maribel théâtre du VH na Belgique na Suisse yo affirmé que biso toza ba comédien fali et puis ngana loba ba comédien fali na ndenge nini. Bon, est-ce que Mobiki Sine boyaki wana boza ba comédien fali te toza ba comédien fali te. Fali n'a rien à voir parce que Fali n'a rien à voir. Rien à voir na maramna bino. Fali n'a rien à voir. Ni côté ba warrior ba nini. Déjà na lobino tonto na sa comédien il y a République démocratique du Congo. Donc na opposant, na ba to majorité, na ba activiste, na ba nan ba union so na sa comédien pour na bango. Ce que c'est peli nanga c'est bon, so c'est peli nanga te na kon vouloir yote. Donc na ba goloa, na ba spiritas, na ba warrior, na ba villageois, na ba nani, donc na sa comédien pour na bango pour baza ba congolais. OK, là c'est bien, là c'est à moi que ba désavouer nga, ba ga non, biso nini na ya wenge. Vous comprenez? OK. Loba ki ba tout le monde ba désavouer nga baba. Biso bana wenge, tolobi mobikisi, oza comédien pour na biso te. Aussi longtemps balobi bongote nga no micha na place te nazala na s'aligner le quoi fanatique. Bien ngata respect quand même. Mbinga le quoi fanatique. Mbinga le quoi fanatique te. Bien le quoi artiste. Donc il faut beaucoup de respect. Donc ça va question au tout nandinga bien beaucoup tout na rabiso ngote. J'ai l'impression le quoi ceux qui par exemple mutumo boye asungiyo na lobika yo mutumo asungiyo aza par exemple ndeko il y a famille Mobutu na tcheka bon je dis n'importe quoi allez batunyo c'est pas bien wana mobutiste pour lapider mobutiste non c'est ça qu'ils font enlever dans la tête des Congolais non tant non le banon bongo parce que j'ai reçu ou encore na tikala comprendre autrement tendenge webisanga mukolo moko te tant to sala ba makambo wana nyonso na monde ba bina biso bon bino bozo ba visa boye bango bino boza pona boye non même Fali et moi je pense pas qu'on linga batumo baza ba artiste pardon kutana na bino nyonso tout kokutana ndeni bengi bino bokutani quelque part kokutana na Fali na ndaku ya Soulé Kaouka. Deuxième fois nanga ya vie nanga avant boya poto avant kuta beta stade de martyr parce que projet o bomoni biso toye poto eza projet te ke to lalika to lamuki toye te ezala projet moi kala au comprendre avant beta même stade de martyr avant beta ba stade de France au fois beta o avant même à beta you arena d'accord donc ezala déjà tokutanaki na palais ya Soulé Kaouka tokutani il est sympa na trouva qu'il est gentil et professionnellement après ça il se paye conseil le quoi artiste oza une expérience dans avant besoin visa bandeli pe wana kutu makambo visa ezate bandi organisation wana kutu makambo visa ezate ata organisation nombre ba pona bino bokutani na ye donc tokutani et pas Soulé Kaouka et là on sur rendez-vous te oui c'est rendez-vous et coïncida qui ngana ba bon et coïncida qui biso toye après un moment toki peka Mobutu azoya bika Fali aza n'importe qui te Fali à n'importe qui te surtout que a contribué beaucoup dans la musique à Congo et il est aujourd'hui le seul musicien congolais au Péta Stade de France. Donc ils allaient payer 5 mois pour la bisotante monenaye voilà. Il est gentil, sympa et puis voilà. Voilà, Wajeni Kabasu conteneur à Bilamba, Olanda Biso, Nabosani Pété. Wajeni Kabasu conteneur à Bilamba, Olanda Biso, Nabosani Pété mère Liliane Motema, ya Benanga Pablo Bokinanga Popol Mpasula. Président Popol Mpasula, na Pesio Mbote des Amamba la paix, na Pesio Mbote. Pour faire basket sur l'ingakité. PDG Fire. PDG Fire. PDG Fire basket. On a dalé la monnaie les grands réalisateurs Jordan Mizwa des fois. Jordan Mizwa. Dans l'amba biso pe dans la caméra. Jordan Mizwa na ipsi. Si abimisi
Abimisio kitoko malgré na mobikisi za non na obenga mobikisi junior kaka tozaka na junior toyoka ke bino na théâtre ba sert à théâtre ba comment boyoka yo na banani il paraît nazongi siko il paraît que ba sert à théâtre bino bokoma ozwa bango pona makambo po ba chabino à l'aise apelo moi jean et tout hein? Na comprendre question te na tuni toyoka kake ba sert ya théâtre o bino bokuta bakoma ozwa bino lokwa ba chéri na bango bozalaka na bango. J'ai l'impression boza na problème en koyoka koyoka bien te yoka nini kasi parce que on a des informations na ye nango awa po na tuna yo te ngana yoka elote vrai jusque là ngana yoki na elote bino na bino bata théâtre boleka na ba TV boloba ke komi bongo bon bino na bino bato ba journaliste bato ba biso na biso ba journaliste biso na biso on est des comédiens hein déjà même na appellation faut yo peut tango yaka siko zwa ser moko ya faut benga biso vraiment ba artiste et comédien quand tu dis bato ya théâtre bon je sais pas bata maboke kasi maboke no boya te est-ce que vous informez qu'il y a un festival en France festival de Cannes bata maboke pe bazala natuni est-ce que vous êtes au courant qu'il y a un festival en France babenga ngo festival de Cannes et Cannes wana eza kombo mutu ezalaka na France ezala partout ke na Italie etambola mo partout kasi na France ka te meza kombo mutu vous êtes d'accord nanga na d'accord na oh banini wana donc maboke pe eza kombo mutu maboke ngalema asalaki maboke bino sko bo se référer que biso bato maboke en tout cas j'en suis fier voilà expliquer biso yo pe au sala makambo wana to vivra ba relation bongo tango bandara surtout sika avant o émerger ningo ngomi ko ya ba poto le lozwaka pe moi ser moko ko la théâtre ko zo ser à théâtre ndeni na comprendre bato ba Hollande biso na ite suna lo bandenge ni na bien nga na linga respect linga respect na ye awa po na za respect et j'estime qu'il y a eu posé un respect et bah ine na biso wana ya théâtre oyoza ko estimer il fallait na zwa na monité pourquoi faut le babon baza ba ya oyo ba yamba biso bien comment on ko kanisa na zwa ya yaga biso itu na yamba yaga bia loba penda ba vérité ya banga te nga en tout cas nga personnellement pour ne pas dire na lingi na loba na komba batunyo so na monu ndere déranger nga personnellement na tikala ko zwa serunta morote te serunta baza il y a danger ozwata morote il y a danger deni ni Cynthia Kapash oui aza bien je na to benga ni mokala na bengi siko mutu na yo na bengi siko relation na bino ezaka ndeni relation na biso ezandeni c'est normal c'est une relation amicale. On s'est connu avec Cynthia Kapashi avant que naza mobiki ici avant et pas comme oya komi lelo déjà ce qui ont l'émission oyo nanzela na eli susu na rap et rappeler ngana pesa mbote na Laura Mabiala Nadine Beyoko pona citer ka bango ba amina e wana bazaba na salon bozara na relation amoureuse naie relation amoureuse non jamais même pour une seconde non. Bon, il paraît. Moi, je sais. Non, il paraît Wanizama. Yo mo mto yebise nga wana. Yo mo mto coaching lo kwa. Il paraît wana. C'est mal conjugué. Bon, c'est bien parce que Olin ko affirmé té. Mais eza na ba question mususu. Monde babara mai ninga na pamba té. Mais ce que j'ai l'impression mai ninga na pamba. Et c'est pas bien. Tant qu'il y a au moins 2-3 personnes, mobi qui sabota na Cynthia Kapash, et on a yambio na tout numéro na plateau, non. Non. En tout cas, c'est faux. Ah ouais, c'est faux. Obala mobi ici. Obala. Na bala. Papa bana combien? Papa bana belé.
Voilà, tous la mobik ici. Tous la mobik ici. Émission de psycho mokoma déjà na souka mais zonga no siko na casquette sa mobik ici. Na Tous ceux qui s'appellent Batali Biso comprenez que tout ça na kozonga te atolo bina zonga na kozonga te mobik ici. Ah, mobik ici. Olingi nini? Oye. Ozana pose ya nini? Yebisanga na koyanola ndenge na yanolaka Hervé Ankole. Nalina tuna. Na maman Virginie Bakafo. Periki oyo, pourquoi ni kakango te? Ezala kaka boy. Oyo ezali suki na ngai naturel. Ko tuna pona yango te. Tuna pona suki ya bandeko no ya basi. Oyo bazana nuna ndako ya tata na mama. Ko tuna pona suki na ngai te. Na efsa ki yonga bandeko ka moko mutabota. Nyonso tu babota te. Bandeko ya basi nyonso. Ba oyo babota te. Batikali na sala neni po babota. Yaka na bango epananga. Na Pierre Fitz. 9-3. Wana naza koloba siko lokola ba wish. Epa nani na ndako nani? Epa ya mobi. Yaka na bango epa ya mobishu. Okoti libala te na poto. Na Pierre Fitz. Na poto okoti libala te mobi. Na koti pe na bimi. Oh. Mais naza kaka telantela. Combien de mabala déjà? Na combien de millième mabala? Et dérangé yo? T'es dérangé ngate? Et dérangé ngandeni. Ce qui est dérangeant qui on a linga qui n'a regretté. Et dérangé ngate. Tala yo muto. O lembi poto 9e tour yango yo. Ozofuni ni Perik no zofuta visa. Na kokufa kaka. Elamba no. Attends na 1 million de fois. Na kokufa kaka. Mais il faut s'épeler quand même. Na ko s'épeler. Le roi yo bazoluka. Bazwa place na yo. Eza soukate. Eza soukate. Eza soukate. O sikone ozabwe po succès na yo ekoma ndenge ekomi lelo. Yebisa biso parce que ba artiste puis ba na banda kuna ba ghetto baza ba olanda biso. Eza kisito eza travail. Na lia kimboa. Oza muluba. Olobi yango. Naza congolais. C'est qui naza bikolo nyonso. Poto yebi na Congo batu mingi bafandela kambo ezaka baluba. Ba mongo pe bakota na stratégie wa. Mongo. Azali togolais. Mongo azali togolais. Mongo. Biso tu babantu, biso tu Azali algérien. Te. Azali égyptien. Te. C'est qui Soki na liembo. C'est qui tikanga na liembo lokola congolais. Na lobi yango na lisese. Koliembo ndeba misusu balobaka na lia kilinu. Na kotisaki esprit nanga. Natala kiliboso na lobi tata likabo yo mto pesinga. Ulia kapenya u toka kambwa. Nyonso na lia kipona kotisi esprit. Nya wandenge nini ya koita ya butumba ya Zulu 21 kondoko ya mwindu oya kimisa kabangi sakana butu. Yende nani akutaki. Ozwa ki wapi? Na batol. Wana komini na ngokangaki. Na matete. Atungisa biso butu mobimba. Bola na bwenyau, bozonga bwenyau. Après kotala bwe, kabose mutu encourageant qui les mal. Alobi azole la bolingo. Alenga na bi, lwa kupindie ou. Wa malu onso wadi me mutu engela. Allez. Na bengie. Sha. Asuka kina chololololo. Wana seke zaki ya okalinga. Oyebi ndenge nini? Nani akutaki yango na yo? Tata pambola yo. Voilà. Tozala mobiki si na habité, to comme na souki émission na biso, donc on est aquí pour vous faire plaisir. Voilà, on est avec l'artiste Nabi Kebota la biso na bandaku. Donc émission na biso qui na bongo. En tout cas, bo serré biso te, bo tche la biso rigueur trop te. Voilà. Jeunesse est à la biso, to lobela maramunyo surtout. Donc to kotara na vie o etali basta parce que artiste aza star, il faut to lobela, il faut to lobeli était tout le monde le belé. Donc tout ça on a tendé tiba français, ba américain, ba ça la sima ba artiste ne tiba paparazzi biso tout ça on a o information bi biso na réseau. To lobela ngo bo tenir biso rigueur te, surtout ba fan, bo tenir biso rigueur te. O Kevin ba question est la mal placé te. Na tout na rango parce que eza question yé bato ba tala biso, tant sou ba éviter ba na posa bazwa réaction to avis artiste. Voilà, Chambre Noire, émission na bino yango. Tout ça on a Jordan mise en réalisation. PDG Fire Basket, des fois, t'es toujours na pointe. Bah, au cocaté. Oublie qui c'est moi la tata. Azala kewa,
akomisaki bonheur mistananga tongo banda etanaki atelembo te na nzembo ake azalaki awa akomisaki bonheur mistananga tongo banda etanaki atelembo te na nzembo ake oleki wapi yobombani wapi yaka koboma moto oyo pelisaki yaka kobuka bamire ya boloko na ngai na boyi nazala mwana mwana mboka bisengo moto atabatika ye na lilita enji bangelaka ye un bouquet de fleurs lelo tiaki pon entre ngai na paradis lelo komi na katikati na kaminangani moselu na maboko nanga mayo wajeni kabasu mwana mama lobi niniko yala apashe mupe wapi bonika longi Claude Bito wapi junior bankale eyala alubi nini asali nini osala nini yango kolinga te oseka mpo yo olinganga te pourquoi toujours ngai ekozwaka senga amour okutaki nga moto okomi okende otikanga kizengi mawa kisimbi tristesse Washington otikanga na tuna Washington otikanga na tuna banda evalia mbuma bolingo ekenda na mboka nini Washington nanga yotiki maladie sans traitement ene sans succès oyezanga tete sans succès tabola oseku ngana komi mitunaka soki vraiment amour ezalaka ye ngana komi mitunaka soki vraiment amour existaka ye kolongola yesu kolongola dondi kolongola yesu kolongola sainte mère Teresa mpo bango nde bademontra basine ya bolingo mabe na nga obimisi na webe na internet mpo bainternote ya mokili banavigi bamona oyo suka soni aitabola oseku yoka place na lingaka na chemin de la croix Jésus c'est mon destin notre litaka la jangali kebayo jitone nanga ogememisanga kuruze ya bolingo nzote komi osila ngai lokola mungu anambile nzote komi okondo ngai yango mai ya mvula ekokweyaka na mabele oya bolingo ekokweyaka na motema minzoto elakisa yo bolingo lalinde memela yo tendresse moye memela yo patience na bolingo yobimiki yomble concurrent ya motema nanga oya kiloko nzambe voilà nzambe batela no tozala mobiki ici en tout cas tokobi na suki émission na biso merci na Mireille Senga mama sociale motema ya Gika na kopesa mambote te ngai opesa no on a pas un sponsor officiel ah bon il y a Kevin Bomena muto soutenir émission Chambre Noire alors Kevin Bomena en tout cas tozala na to choma beaucoup Mireille Senga donc motema ya Gika Kesi Mireille Senga mama sociale donc voilà merci beaucoup pour la déjà n'habite nano salité mais ko sala merci na yo n'habite mobiksi aux appels à ba dédicace non ko bois après to sala moi buzoba na biso moko boeto kabola na biso buzoba surtout na comédie quoi na kosala buzoba te po nazali moto ya buzoba te buzoba oyo nakoki kosala kobeta lisolo na yo oyo bato bayebi te nabeta lisolo mama mwana no otikala Kinshasa soki te natiki abegeye soki moto abegeye elakisi fokotika oyebi nini ke natika mwana Kinshasa me mokili eza ya tata na nga nana betelaki yo lisolo babetelaki nga te natalaki yango nde tata atalaka image prod ti mokolo ozalaki na mama na ye biso tozomona yambo mwana bima
ndengo pesa ki mbote makasi ya loboko. Pesa ki mbote? Na pesa mbote te. Voilà. Osala kini? Na pesa ki bisou na mbote. Tata Pambolo zali sage. Obiki si batu otala biso pardon. Na bi boka mabanga to komi na suka émission na biso. Nabwaki wa Jenny Kabasu conteneur ya Bilamba. Nabwaki Nico Kasongo, producteur de l'Éternel. Nico Kasongo venanga producteur de l'Éternel. Nabwaki Apache Mumpe, fils du pays. Nabwaki de la République, Boni Kalonji. Nabwaki Claude Brinto, 001. Nabwaki Honorable Diabanza Mwananene. Ya maman sociale Marceline Mambou. Nabwaki Honorable Serge Junior Lukadi. Eli Yachikapa, Moko Oyo Chikapa, Apesaki Motema Pe Azozala Desute. Nabwaki Feli Ogobani, Kunana Amie, Awana France. Nabwaki Viegi Soso, les coqs, Yepe Kunana Amie. Nabwaki Dédé Senga, depuis quelque part. Nabwaki JC Mav Delil, Kunana Valenciennes. Nabwaki Junior Gambembo, administrateur Tata Pambolayo. Nabwaki Archidan, ya docteur Muriel, Yopé Nalobi, Tata Pambolayo, docteur Muriel, et Pondo, Yopé Nalobi, Tata Pambolayo. Nabwaki Héritier Basket, Nabwaki Guy Basket, Nabwaki Shango Basket, Nabwaki Fire Basket, Nabwaki Mobikisi Basket, Nabwaki Macron Basket, Nabwaki Marie Le Pen Basket, Nabwaki gendarme na bino ozana komba mon côté yepi na tia basket. Gendarme na biso komoneza Julien Delo. Nabwaki na nous Julien Le Perse, il y a question pour un champion. Julien Le Perse, basket na suka. Pona nini te na Pele Tanfumu, Pele Tanfumu, Tanfumu Pele, Tanfumu Pele, Pele Tanfumu, Pele Tanfumu, Tanfumu Pele, Kombono la kisi mfumu, ozali mfumu. Ya motute, ya libota na yo. Wakelanga pe Podoka Kalunga, les bâtons de Moïse depuis Dallas, très très fort. Podoka Kalunga, en tout cas, Podoka Kalunga. Podoka Kalunga. Ndoi ya mama Kalunga, na pesi yo bambote, nani lisusu. Wakelanga Jimmy Chimanga, Port de la Chapelle. Jimmy Chimanga. Ndoi ya Olivier Chimanga, Port de la Chapelle, na pesi yo bambote, nani lisusu. C'est langa bon séjour à Kin et pas beaucoup tapongo. Boss nani? PDG beaucoup tapongo. PDG beaucoup tapongo. Ndeko ya Nadine Bonpongo, na pesi yo bambote. Mutu nyonso aza na ndoi na mokili, kombo nyonso kotanga ndoi ezali. Eric Bébé Costaud. Eric Bébé Costaud, ndeko ya Julien Mambo Costaud, yo pe bambote na yo. Choisis Matata. Choisis Matata, les vulnérables, ndeko ya Jacques Matata, yo pe bambote. Boss Eric Mandala pe. Donc, nakolo bandeni, toyambio. Boss Eric Mandala. Ndeko ya Ravi Mandala, yo pe bambote na yo. Bokelanga siko o muto suka poto kabwano, Marlène Kasanga. Marlène Kasanga, ndeko ya Junior Kasanga, yo pe bambote belé. Voilà, Tromina Suka, mais na bosani pe Lori Lema. Lori Lema. Lori. Ndeko ya Raissa Lema, yo pe na pesi yo bambote. Saladin tenadi titre. Saladin tenadi titre, ndeko ya Roi Saladin depuis Bangamoyo, yo pe bambote. Okelanga siko mama social Mireille Senga, Motema Gika Kesi. Mireille Senga, Motema Gika Kesi. Ndeko ya Lolo Senga, na pesi yo bambote mama social. Voilà, mama social otala biso obenga ope ozwa moi. Okosi.
Okosi tika mama senga vanda. Tika mama senga. Tika mama senga vanda. Tika mama senga ambela bana semul. Do pache nomlile ini ebus nosturi. Tobanda kina tata na sukisi na tata. Tata ba oyo bazangi doki pesa bango doki. Ba oyo bana batikali bango moko ba mama batikali bango moko na ndaku. Ba papa bazo telengana na bagar na maboko na yo. Ebongo pona basio babota bana batata. Tika ozokata ngalo ozokata lo sambo. Continue na yo. Ozokata lo sambo. Namoni mitema ya batu ebele na couleur ya papier. Eza na bolingo te. Namoni mwasi na mobali balingani sika. Bazozala bazosala makambo nyonso. Nasuka mwasi a découvrir mobali aza sandoki abwakisi mobali. Ndenge moko pe namoni mobali alingani na mwasi ya mipesi alubi bebe na kobala yo. A découvrir mwasi aza na doki te atikie. Mitema ya bato. Pona nini ekomi kolula kaka papier. Oh! Namoni ba assistant social mingi ba convaincre basi balobi benga na ye okozwa mbongo abana mbongo a location. Tala na kaf alongoli komba mobali ne me baswani te. Nazomona tangu nazotanga mobali alobi oh olongoli kombo nanga alobi na mobali naza na pousse na tikalanga moko na bana. Mawe? Mais mobali alobi ndako eza yanga. Alobi yanga na lingine tikala na bana. Ndako eza ya yo me bana nonde bako profiter nango. Esuki bongo te bayebisi mobali ni na tribunal. Faut pesaka 240 € ya bana. Pension alimentaire. Ya kolia. Tala. Kimundele eza nango mabete. Mais on dirait mindele bango moko basala kango te. Namoni pe mwasi ya mundele na mobala mundele baswani. Mwasi ya mundele abengine mbila te. Olobi nini sikoyo pona basi o bazane bane bele mibali bazozwa bango so en valeur te. Basi o bazana bane bele. Batata tata, 4 tata, 3 tata, 2 tata. Eza mabete. Koyina te. Koloba te. Na likambo na mekomelio te. Circonstance esalaki ezala tata. Yo yebite na tina yango. Mobik salobi boya bino nyonso na bana na bino. Batata na bango bazongaka. Bakabwana me baozonga kaka. Bazozonga kaka pe bakosuka kaka kukabwana. Kasi yo zana ndako wana eti. Kasi bami pesa epa nanga mobikisi. Yo zwana bango yo kipete ata 5 tata ozwana yo. Nakozwa. Me nakoluka na yeba. Tata wana bimaki na tina nini. Voilà, tokomi na suka émission na biso tozalaki na mobi toza na mobikisi yende mutosa une émission. En tout cas merci pour na bino batu bolandi biso, merci pour na fidélité mbala liboso ta l'émission. Abonne-toi musa na biso retourne ngo toyeba ngo na babonné cher fidèle internaute. Tokomi na suka émission na biso to mona ni mbala sima dans un nouveau numéro toujours avec votre humble journaliste Kevin Bomena 3 fois biso comme on dit toujours chambre noire. Yango nde mutekangi masolo dimension suka. Chambre noire. Bye bye, ciao.